Lukeba bimvuga bentitusu lukuma. Lukandama ngi. Pungi agendolo nolo. Montela Manu Mpungi. Lusungi Kandonga. Lumonso ye lubakala lubaluka ye talakwanentinu nolo. Lusungi Kandonga. Imvuka kiabinati bya palata lufinama. Ntangulu ankanda lwaluyalu lwansi lwa Congo Brazzaville. République du Congo, unité, travail, progrès. Présidence de la République, secrétariat général du gouvernement. Décret numéro 2026-284 du 14 août 2026 portant nomination à titre normal dans l'ordre du mérite congolais. Le président de la République, vu la Constitution, vu le décret numéro 86-903 du 6 août 1986, tel que modifié par le décret numéro 2010-335 du 14 juin 2010, désignant le président de la République en qualité de grand maître des ordres nationaux, fixant les modalités exceptionnelles d'attribution de la dignité de grand croix,
Vu le décret numéro 86-905 du 6 août 1986, modifiant le décret numéro 60-205 du 18 juillet 1960, fixant les modalités d'attribution des décorations des ordres du mérite congolais, du dévouement congolais et de la médaille d'honneur. Vu le décret numéro 86-896 du 6 août 1986 portant réglementation de remise et du port des décorations des différents ordres nationaux. Vu le décret numéro 2001-179 du 10 avril 2001 portant création et organisation du Conseil des ordres nationaux. Vu le décret numéro 2009-126 du 23 avril 2009 portant attribution et organisation de la grande chancellerie des ordres nationaux. Décrète. Article 1er. Sont nommés au titre normal de l'ordre du mérite congolais, au grade de l'officier, centre agro-industriel de Kunzulu, département de Dieu-le-Fini, représenté par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. L'article 2. Les droits de chancellerie prévus par les textes en vigueur sont applicables. L'article 3. Le présent décret sera enregistré et publié au journal officiel de la République du Congo. Fait à Brazzaville le 14 août 2026. Signé Denis Sassou Nguesso. Mpungi a Nzimurulu. Vundavana Sulu, Kondobanikuka. Mpungi a Kuron. Lusunzunguka, Nkindu, Lukandama, Gi, Mukunda, Lukundantinu. Mpungi, Mumbiekolo, Apalata kwa Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mulutumu lwa Ordre National de Mérite lwa Nti ya Congo, Brazzaville. Voilà. Allô. Voilà, amis téléspectateurs de la radio-télévision Kimbanguiste, merci beaucoup de votre fidélité. Comme nous l'avons dit au départ, nous sommes en direct de Kamba Nouvelle-Jérusalem où se déroule voilà, le culte d'action de grâce marqué par la remise des médailles et diplômes au chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et à l'instant, nous sommes devant voilà, sa résidence où se déroule donc la cérémonie. À l'instant, nous voyons le mouvement social de surveillance Kimbanguiste. Voilà, toute l'équipe de la décoration sont en train de remettre les médailles et diplômes, disons, sont en train de décorer le chef spirituel, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je suis, voilà, en image, nous voyons la décoration du chef spirituel, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. En tout cas, c'est très merveilleux de voir ce geste significatif du président de la République, son Excellence, chef de l'État, Denis Sassou Nguesso, qui a marqué une grande histoire au sein de l'église Kimbanguiste. Je vais donner voilà, la parole à Papa Ndala. Question d'expliquer, Papa Nzoussi, question d'expliquer ce qui se passe actuellement sur la colline sainte, un culte marqué par la décoration du chef spirituel. Botondi, maman et malor solo, batata pe maman,
bandeko batali wana tomoni tata mokonzi abule nzambe molimo mosompo apesi mbote bongo na bato banso nsima ye kolatisa mabongo palata eye ezali kolakisa ete azali bongo mosoni ya kimia o molongo mobimba nde lotomo kouta epai ya tata mokonzi ekolo papa Denis Sassou Nguesso ya ekolo Congo na botalaka bongo mayoyo tata molimo mosontu papa Simo Kimbangu oeleko amoyambaki bongo ndako ya ye ya mosala bipai wapi bazalaki na masolo ya matali bongo kobutisa bongo nkita ya Congo Brazzaville makambo yango masalemaki nde esepelisaki ye na bongo mokolo lelo esepelisaki tata mokonzi ekolo Congo Brazzaville papa Denis Sassou Nguesso ya likanisi ya ye linzenga ya koyeba bongo na kolatisa mpe kopesa bongo motole epai ya tata molimo mosonto papa Simo Kimbangu kiangani na ntina ena batinda mibaye ezala boyo bazali bongo yamba ya biso ezala boyo bazali bongo na lisanga bapanzi sango banso bayaki na lotomo na ye ya koyeba bongo na kolatisa ye motolo lokwa tomoni ndenge ezali bongo motolo mwango mosi molati ye etikali bongo bayeba ko mopesa bongo mapolome mangwana masi mapesa mbeli ye nakoliki ete nakonoko mpenza natiola lokwa mai ya tunungu te napesa maloba epai ya ndeko ngai papa ndinga ayeba bongo na kokoba na lokota ya bapaya papa ndinga baloba epai na. Voilà, il s'agit ici de la restitution des diplômes, médailles et trophées. Tout à l'heure, le papa Eto Alali Armel a procédé également à la décoration. Il a posé sur la veste de sa divinité Papa Simo Kimbangu une médaille qui lui a été décernée à titre posthume dans le cadre toujours de la paix. Et tout à l'heure, papa a pris un bain de foule, a béni ses croyants en levant les deux mains, signe de paix, d'amour, de solidarité. Voilà. Et la fanfare kimbanguiste entend également un cantique d'honneur, de victoire. Papa Simo Kimbangu Alongi. Donc c'est la victoire de Papa Simo Kimbangu en ce jour du 26 août 2026. Vous le savez, la petite histoire que c'est aujourd'hui que nous revisitons encore l'histoire. On se souvient de la date de 2002 où Papa Simo Kimbangu a été présenté officiellement ici même en Kamba. Voilà, donc l'ambiance est tout à fait particulière en ce jour du 26 août 2026. Donc Papa Simo Kimbangu Kiangani, Ndiampo, voilà, donc a reçu avec honneur également les médailles qui lui ont été décernées. Les diplômes. Donc c'était une série de décorations qui s'est passée à Brazzaville en République du Congo, voyez-vous. Donc la joie est immense. On s'est regardé comme la caméra avait bien pris cette image. Voilà l'insigne, une grande médaille qui symbolise la paix. Donc cette médaille incarne également la paix parce que cette médaille lui a été décernée pour les valeurs cardinales, pour la paix que Papa Simo Kimbangu Kiangani ne cesse vraiment de mener. Donc il prend la paix, il incarne la paix, Dieu le Saint-Esprit. Voilà. Donc par moi et malheur, la joie est tellement immense. Tout au long de cette retransmission directe, nous allons revenir sur ces symboles très significatifs. À vous l'antenne, maman. Ah, maman et malheur. Effectivement, Papa Jordi, en tout cas vous l'avez dit, cette distinction ne récompense pas seulement un homme, mais plutôt un travail collectif, celui de toute l'Église qui avance dans l'unité et le service. Voilà, nous allons suivre les honneurs du chef spirituel.
ya binatira bendele bana fulukeno nolo bimvuka benjitusu lubaluka kulumonso nolo munkuba manu andi atulanzitusu mpundi papa ye Voilà, nous sommes toujours en direct de Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Après sa décoration, à présent, il s'agit de ses honneurs. Le chef spirituel, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, est en train de recevoir ses honneurs donnés par le mouvement social de surveillance kimbanguiste, accompagné du drapeau et de la bonne musique de la fanfare kimbanguiste. Papa Nzuzi, à vous la parole. Botondi maman solo toebete tata molimo mosantu ye wana pikami wana ongbende ya yebi pai wapi azali kokamata bongo basaluti po ya koyeba bongo na kopesa ye lokumolo elobongi solo ba wana bazali koleka bazali bongo balati sokoto te bazali bayeba kotiaka bongo alima onte eyamba ya biso mingi bakoloba ete eyamba ya Papa Simon Kimbangu ezali bongo na balati sokoto te ezali bongo te bazali bongo basurveillant oyo tobengi bapied gauche bango na bakei mpo ya koyeba bongo na kopesa tata mokonzi wa bule lokumu losengeli bakei bongo kobongama oyo esika bazali kokenda bongo bayibani bongo na koleka oyo boso elongi ya ye koyeba kokatela ye losako engebene mabongisa mima yamba biso makozaka solo na koyeba bongo kokoba koyebisa bino ete nazangama ete basato tozali saipi na kopesa ngala ya mama et malheur ayeba bongo na kokatela bino na lokota bapaya mama et malheur. Merci beaucoup Papa Nzuzi. Et donc nous pouvons dire que le réseau des journalistes et communicateurs, donc ce réseau a salué un leadership éloigné du train de vie fastueux, parfois aussi associé à certains responsables religieux et tourné vers le service de la communauté. Et donc ce réseau a rappelé des grands chantiers menés depuis son accession à la tête de l'église kimbanguiste en 2001, en commençant donc par le renouveau de Kamba, la réhabilitation, la modernisation de Kamba, marquée par la construction d'un aéroport que nous voyons ici à Kamba, Nouvelle-Jérusalem, l'ouverture aussi des 3 centres hospitaliers et sans oublier la création du musée Papa Simon Kimbangu Kiangani, sans oublier aussi la cité et la poursuite d'œuvres menées en République démocratique du Congo, comme à Lutendele, au plateau des Bateke, à Kitewa et aussi à Ngobana. Le réseau des journalistes et communicateurs en République du Congo a enfin souligné, sans oublier la dimension économique de cet engagement à travers les initiatives agricoles du centre de Kunzulu, doté d'un tracteur, d'une unité de transformation d'aliments pour bétail. Voilà, tout en écoutant cette musique de la fanfare kimbanguiste. À présent, les honneurs du chef spirituel, ils viennent petit à petit. Les troupes du mouvement social de surveillance kimbanguiste, tous ces agents arrivent tout au rythme de la fanfare kimbanguiste pour donner les honneurs au chef spirituel qui a été décoré tout de suite, tout en recevant les médailles, les trophées et aussi le diplôme mérité en République du Congo pour la paix qu'il est en train de prôner, pour l'accompagnement du projet de la République, du projet du président de la République, le chef de l'État, son Excellence Denis Sassou Nguesso. Papa Jordi. Oui, il faut dire que
à ce moment précis, c'est le passage du défilé d'honneur. Voilà, ça c'est le chef spirituel qui répond également au salut donné par le président général, le Papa Panzumpanka, secondé par Papa Etoile Armel, qui est le premier vice-président en charge de l'administration sécurité. Voilà. Donc, Maman et Malor, vous venez d'épingler un volet très capital concernant ce réseau. Ce réseau a bel et bien vu toutes les activités que l'église kimbanguiste est en train de mener. Vous l'avez cité également, la réhabilitation des infrastructures ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, l'aérodrome, et sans oublier un grand projet qui se fait en Zazalonga, parce qu'une grande cité que Papa Simon Kimbanguiste a initiée, tout simplement pour accueillir les invités d'honneur, les invités de marque. Donc ce sont des belles maisons qui seront construites également aux cités Nzalonga, où tous les groupes ont une maison à construire. Et aussi, rappelons encore que ces décorations émanent d'un grand travail fourni par la Fondation Papa Simon Kimbangu en République du Congo dans le volet agricole. Vous savez que les produits agro-pastoraux et industriels de Kunjulu ont été présentés à la grande foire agricole GFAC 2026, que le gouvernement a eu cette habitude déjà. La première édition était... ça c'est la deuxième édition. La première édition était passée, la deuxième édition. La première édition, les produits de Kunjulu étaient présentés, donc la Fondation Papa Simon Kimbangu était présente. Quand on parle de la Fondation Papa Simon Kimbangu, c'est l'église kimbanguiste. Donc l'église kimbanguiste est représentée par la Fondation Papa Simon Kimbangu. Et les produits de Kunjulu ont été présentés également en France lors du salon international organisé par le président Emmanuel Macron en France. Donc, pour dire que l'église kimbanguiste est en train de faire un grand travail sur le volet agricole à travers la Fondation Papa Simon Kimbangu. Donc, voilà pourquoi le réseau des journalistes ont bel et bien vu les activités que mène l'église kimbanguiste est d'une grande importance, qui accompagne également le chef de l'État. Voilà. Non seulement ça, il y a aussi la jeunesse 242. Donc une jeunesse qui a observé aussi les activités de l'église kimbanguiste, a décoré aussi le chef spirituel. Donc c'est voilà pourquoi nous avons dit que c'est une série de décorations. Il ne s'agit pas seulement d'un seul diplôme, il ne s'agit pas seulement d'une seule décoration, plusieurs décorations en cette année 2026. Donc dans un intervalle de 3 mois, Papa Simon Kimbangu a été décoré plusieurs fois. Et voilà, aujourd'hui, il s'agit de la remise de tous les diplômes, donc de toutes les décorations. On lui a remis sa médaille d'honneur, sa médaille pour la paix, et le prix de Palme d'Or d'excellence, et des diplômes d'honneur, dans le cadre toujours de la paix, et lié avec l'économie. Quand on parle de l'économie, c'est l'agriculture, priorité de priorité, que l'église kimbanguiste a mis en toile de fond, tout simplement pour réduire la faim, pour lutter contre la faim d'abord. On lutte contre la faim, donc la faim zéro, et faire manger aux Congolais des aliments bio. Aujourd'hui, les produits de Kunjulu ne sont pas seulement consommés par les kimbanguistes, voyez-vous. Donc nous avons des riz bio, nous avons du maïs, nous avons plusieurs spéculations aujourd'hui que même les autorités apprécient également ce genre de produit, parce que ça n'a pas d'engrais chimique. Vous voyez, donc aujourd'hui l'église kimbanguiste est vraiment à l'honneur. Tout le monde en parle en République du Congo. Ça traverse les frontières. Les produits de Kunjulu traversent même les frontières. Voyez-vous, moi, selon les témoignages de la Fondation, les Camerounais s'approvisionnent de cela, les Gabonais également. Donc ça traverse les frontières. Donc aujourd'hui, c'est un grand honneur, Papa Nzouzi, comme je vous ai rappelé que la Fondation Papa Simon Kimbangu a participé à plusieurs activités organisées par l'État. Voilà, donc remettons un peu la balle. Non, combat tata moi na pe tata molimo santo to pesi micro na papa parce de la ville pour la suite à programme. Mozola kwa seye mwana tata mwanda velela tata nzambi semezulu yentoto tangu yifweni
wa bakafulu wasikirikisa bana bako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Les trois Congoïs, les trois Congoïs, les trois Congoïs. Babungi Nzele. Poto kende mbango, na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Likambo oyo esalami lelo bosepeli bi bosepeli te. Esengo bi esengo te. Biso nyonso sepeli ezali bongo be bongo te. Ndenge papa Mfuma Longo azalaki koloba tosa l'État. Soki tozali kotosa pasi ekozala te. Kasi soki tozali kotosa te ezali mabe. Toyokani oyo esalami na Congo Brazzaville. Tata Mokonzi. Donc azana yesengo makasi pona biso bakimbangiste ndenge tozali kotosa. Kasi soki tobebisi na bino mpe ezalaka bie ezalaka te. Wana nde soni. Tozali bana mibeko. Toswanaka te, tobundaka te, tolobaka mabe te. Kasi soki tumabe toswani balobi na bino mpe yango likambo soni nde yango wana. Batiaka confiance epa na biso. Nga nayebaki mingi te, me naya koyeba ngo apres. Na 83 ndenge bayokanaki na papa Mfuma Longo papa dangela kuntima. Ebe kipu wana ya liboso papa pona ki bazalaki kuna mwa pasi ezalaki. Pasi oyo ezalaki kuna papa esalaki epe pasi mingi. Voyage na ya suka. Ndenge akendaki na bato ya Kinshasa na ya Brazza bazalaki esika moko. Ye moko na Kunzulu a déplacé
atiki bango ezala mama ezala ba protocole SPC na ba musicien botikala nga na pusani nana moke liboso papa apusani kaka ye moko oyo abongisaki wana toyebaki yango te mpona nini esalaki epasi mais amoni écriture na se écriture wana ya bafourmi est-ce que fourmi aloba akomaka ah eloko esalaki epasi ndani aza témoin na place wana oyo azalaka kuna na kunzo mokolo papa akendaki kuna surtout bamusicien bozalaka oyebi atikaki bino na nsima zona le micro ke nazo comprendre bien te pusana papa nani aza na micro apesa ye na kombo tata mpeli mosantu merci nzambe na ngai biso toza batémoin oculaire na 83 tant tokomi na esobe tokomaki nano na paroisse kuna te mpo ezalaki kaka zamba ta biso tokomi tobona obeta miziki tant tobeta miziki papa alobi na délégation nyonso na bambuta nanga tozalaki alobi bino botikala bino nyonso botikala ye akoti esobe akende mosika biso ko tozobanga comme toyokaki lisolo ya lion akangaki motindami atindamaki kuna biso obanga puisque eza esobe moko ya balion papa akoti ye moko akei ntina esobe vraiment awumelaki ntango akei kuna oyo asalaki kuna yo moko ozalaki yo moko wana oyebi yo moko donc yo moko oyebi papa biso oza batémoin kilo tozalaki na 83 tozalaki wana na bapapa libre papa natelemi nanga wana merci na kombo tata mwana mpe molimo santo papa bolimisa ngai merci likambo ya bafurumi wana oyo olobi ngai nazalaka mpenza na esika wana tozalaka kobuka masango tozalaka ngai mbuta kambu papa bobe mbuta badiengisa na papa sami e na papa mfumalongo ntango tozobuka masango tozotambola mpo ntango tozalaki mwana oyo abaki kotambola na papa ezalaki nde ngai mwana abaki kotambola na papa ezalaki nde ngai alo ntango tokomi papa ntango azobuka masango akomi place wana biso nyonso to totikalaka mwa nsima papa ntango azokende ake komona place moko bakombolaka na mabele becriture ekomami alo ntango becriture ekomami papa ye atangi ntango atangi moto aliboso ye abengaka ezali papa badiengisa samuel abengi ye alobi yaka kotanga awa papa badengisa akoka kotanga te babengi papa bobe akoka kotanga te babengi papa ditele akoka kotanga te nga nazalaka nanga mwana moke nazalaka kaka pembeni na bango place wana papa atangi maloba wana alobi elobami boye nakoya lisusu na kanda te pamba te ekeke mosusu etikali te nga nakosepelisa donc nakoki koya na bino lisusu na kanda te malobo ekomamaka place wana nde yango wana papa après ça bafilme après ça papa alobi bon bokende nga natikala ezalaka nde ndenge wana esilia ingeta papa soki mosusu ezali na se susu place olobi ke ntango papa akendaka ye moko ezalaka na place oyo bamakwa pele bakendaka kosala nguba kaka na centre okiti lokola na place historique mais papa amataka na ngomba ye moko ntango amati na ngomba ye moko ntango tokomaka liboso avant vusa banguba papa abondelaka alobaka boye alobi lelo oyo ngai Adam naye kovusa eloko Eve alonaki na mokili après ça atiki bato nyonso surtout amati na likolo kuna ntango amati na likolo kuna après ça nde abengaka ngai ntango ngai nakei nde tosololaka après ça nakokuta ye déjà sisi makambo na ye alobi na ngai kaka mema akiti na pare na nini parasolo ya azalaka nango alobi zonga tozonga na mboka ye ngai liboso après ça ye alandi nsima ti toye kokota na jipi tozongi na mboka kote tozalaki. Bon, merci bokende kovanda bafoto ya kolongola masango wana papa naza nango
Merci. Tout le monde est en haut. Nakomba tata mwana mulimo centre na yana likambo moko na ko lobela place wana papa ezalaki tangu papa lobina biso likambo wana alors biso totikalaki biso na ba papa Charles na ba mbuta masita na banini tolobi koto yo tata tout ça l'attention banyoka bayali awa bele banyoka bayali bele sikoyo tanto sali ningo tolobi non il faut tokende luka mai ezali te na kunzulu mai il faut tokende luka mai. Allez, tout ça, les groupes Mogoboy, toke na biso, tout ça, les neti révolte Mogoboy, toke toka mai. Toke boy, to so mona mutu moko na liboso kuna. Soko mutu to moni ye boy, me mutu na bungi, me ndenge nini, abungi lisu ndenge nini. Bon, toke ne boy. To songi koto. Tanto ko songa koto papa, to tali boy mutu kuna musika biso to lobi na ba hectare wana. To lobi tata to songa boy, to songi boy. Papa tangu tokendaki tokomi kote moko toke kutana na ba mama na ba mbuta ditele ba yebisi biso ba lobi bon pino boye bo uti wapi biso to lobi tozo luka mai ale mama mfuma longo ayebisi biso na ba mbuta ditele ale bozo ba bidon oyo nyos ale boko ne toka mai ale papa to koti na zamba moko zalaki wana na likolo kuna to koti toke kuta ndako moko basala na ba matiti ya bakasa ya kwanga biso to lobi sam ba matiti mais ndoko ba yekosala ndenge nini ndoko lokola basala ngo mais y a un problème or que bato moko basako kende kuna biso so to kei bango basalite soki biso to zongi bango bazongi alors to toki ba bidon wana mai papa to bandaki na ba 14h po mai saki ko tanga gutu muke alors to ke ko mati to komi papa na 23h to yena ba bidon na biso wana ba mama si bazonga ki biso to zonga papa pe atuni mama lobi bongo bana ndenge nini papa lobi bakoyaka mama lobi to bakoyaka allez siko to yena ba bidon wana to yeto tikango wana tanto tiki wana siko to yebaki ke en tout cas to sali vraiment rere ya makasi donc ndenge sali papa soko moni biso akotomboka donc malamu totika papa sam totika kaka ba bidon ale to bunga ale to sali ndenge wana to tiki ba bidon ale to keto bungi ti mama lobi ndenge ni na benga bana ya lobi te ko benga bana te bako yete bakende ba luki mai yesidi bako yesi ba ina mai yesidi papa ndeza la kindengo wana mukolo ngo donki to sala ki vraiment to sala neti recherche ya mai ale to ke ko kutana na mai pe to za ko tanga matali tanga muke papa tito komi ba 23h neto koma ki wana na suki wana na komba tata mwana mulimo sana merci. Soki toza kolobelango parce que papa amonaki ke soki aza te est-ce que mosala yango ekokontinue be ekokontinue te esalaki epasi ya mibale aye na Kinshasa atali amphithéâtre nani akosilisa yango esalaki epasi amphithéâtre ake na plateau de bateke atali mpe mpona misala ezosalama lisusu te eske ekokontinue pe ekosila na nzela esalaki epasi akanisi mpe lutendele kambo wana ya pasi nyonso na motema me lelo soki tolamusi yango eza na bible batangela biso yango oyo eza na bible ezali mpona ete biso banso tosimbaka misala tosalaka misala nzambe asepelaka na biso mingi ezali mapamboli et surtout ya lingomba ndenge bapasteur bapesaka biso programme tokende boye tokende kosala tolona tobokola mingi tondimaka ningi tovandi de Gaulle boya botangela biso papa Serbens boya bilo ndenge bozalaka wana boya kotangela biso makambo wana
papa atikaki biso na cercle. Papa atikaki biso na nini? Toyoka ntina ya cercle pardon ezali nini? Toyoka ni hein? Bosala doki, papa mbeza lobi eloko kolia ezali. Zale. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Merci Nzambe molimo santu na kopesa biso maloba. Mokanda mokonzi abule mokonzi lingomba tata molimo santu apesa biso ezali mokanda ya Job. Job la chapitre 1. Labi ndenge Satan amekaki Job. Pasi ya liboso ya Job. Ezalaki na moto moko na mboka Us, kombo na ye Job. Ye azalaki moto ya malamu mpe ya bosembo. Azalaki kotosa Nzambe mpe koboya kosala mabe. Abotaki bana mibali sambo mpe bana basi misato. Azalaki na bameme 7000. Bashamo 3000, bangombe nkoto moko, donc 1000, mpo na misala ya bilanga, bampunda ya basi 500, mpe basali ebele. Azalaki moto monene koleka bato nyonso ya bamboka ya epai moi ebimaka. Mbala na mbala bana na ye ya mibali babandaki kokende kosala mwa fete epai ya moko na bango. Bongo bazalaki kobengisa bandeko na bango misato ya basi mpona baya kolia mpe komela esika moko na bango. Soki basilisi bafete epai na bango nyonso, Job azalaki kobengisa bango mpo na kokomisa bango peto. Na mokolo oyo elandi azalaki kolamuka na ntongo mpe azalaki kozikisela Yawe libonza mpona mwana na ye moko pamba te azalaki komiloba tango mosusu bana na ngai basalaki masumu, tango mosusu bafingaki Nzambe na kati ya mitema na bango. Job azalaki kosala bongo ntango nyonso. Mokolo moko milimu ya likolo eyaki liboso ya Yawe. Satan monguna ya Nzambe mpe azalaki na kati na bango. Yawe atuni Satan, outi wapi? Ye azongisi, nauti kotambola bipai nyonso na mokili. Yawe alobi, na banza omonaki mosali na nga Job. Na mokili mobimba moto mosusu lokola ye azali te. Azali moto ya malamu mpe ya bosembo. Atosaka ngai mpe aboyaka kosala mabe. Kasi Satan azongisi, okanisi ete Job atosaka yo pamba. Ezali po obatelaka ye bipai nyonso, na libota na ye mpe biloko na ye. Obenisaka misala na ye. Yango wana banyama na ye etonda mboka mobimba. Kasi meka kaka kosimba biloko oyo azali na yango, okomona ndenge akofinga yo polele. Yawe alobi na Satan, likambo te, sala na biloko na ye nyonso ndenge olingi, kasi kosimba ye te. Bongo Satan alongwe liboso ya Yawe mpe akei.
mokolo moko bana ya Job ya basi mpe ya mibali bazalaki kolia mpe komela epai ya yaya na bango ya liboso. Moto moko aye epai ya Job mpe alobi na ye, bangombe ezalaki kosala na bilanga mpe bampunda ya basi ezalaki kolia matiti na pembeni wana. Na mbala moko bato ya mboka Saba bakoteli yango mpe bazwi yango, babomi basali na yo. Bobele ngai moko moto na biki yango wana na ye koyebisa yo yango. Tango moto yango asilisi nano koloba te, moto mosusu aye alobi, kake ebeteli bameme na basali ezikisi bango nyonso. Bobele ngai moko moto na biki yango wana na ye koyebisa yo yango. Ye asilisi nano koloba te, moto mosusu aye alobi, bato ya Kalde basalaki mangomba misato ya bamiyibi, bakoteli bashamo na yo mpe bazwi yango, babobi mpe basali na yo. Bobele ngai moko na biki yango wana na ye koyebisa yo sango. Ye mpe asilisi nano koloba te, mosusu aye alobi, bana na yo ya basi mpe ya mibali bazalaki kolia mpe komela epai ya yaya na bango ya liboso. Bongo mopepe moko ya somo euti epai ya esobe ya zelo eye kobeta makasi ndako mobimba, ndako ekweli bango mpe bakufi. Bobele ngai moko moto na biki yango wana na ye koyebisa yo sango. Job atelemi apasoli kazaka na ye mpe akokoli motu, sima amibwaki na mabele elongi na se, alobi, tango nabimaki na libumu na mama nazalaki na eloko ata moko te, nakozonga mpe na eloko ata moko te. Yawe moto apesaki, ye mpe moto akamati. Tika ete Yawe azwa lokumu na kati ya basi wana nyonso. Job asalaki lisumu ata moko te, alobaki ata likamu moko te ya mabe epai ya Nzambe. Kolo totelemi na wana baye baligi sango bako continuer basilisa na suka na nkomo na tata na mwana tata Molimo Santo. Tolobi kama cercle allez tuke ne bao. Yangwana na nkomo na tata na mwana pe tata Molimo Santo. Nkolo apesi biso chapitre ya Job, alakisi biso mikakatano oyo Job azwaki. Atako Job azaki na bikakatano totangi na suka, alobi ete azogisaki liloba moko ya mabe na Nzambe te, afingaki Nzambe te, ndenge Satan asalaki programme na ye. Yangwana ezali kote ya biso ete ezala pasi, ezala esengo, ezala mikakatano, ezala mbula, ndenge apôtre Paul alobi na chapitre 8 na Romain verset 34, kita kuna eloko nini ko kabula biso na bolingo na nkolo ata mikakatano ndenge nini lesi yango na biso lelo bandimi batata na biso enfant batika biso papa mfoma za pesa kibi lusese kuna na kati ya ndako Nzambe ya cercle na fête ya ba minganga je crois le 29 juillet ezala passe ezala esengo ezala revendication na zana yango ezala esengo selling eloko selinga passe na zala esengo nango te mais nazala kaka na makolo ndo na kati na cercle na kati na lingomba na kati na makolo ya tata siboki mbango kyanga ni Molimo Santo na bimate posoki na bimi na kozwa mikakatano dans Job alakisi biso d'exemple passe ezalaki makasi mais atukaki Nzambe te pote soki obimi na cercle okotuka kaka Nzambe advienne que pourra. Papa, totiki liloba na batata. Merci. Na komo na tata mwana tata Molimo Santo. Merci. Nzambe na ngai pona maloba. Likamo na cercle eza likamo moko e banda utakala. Adam na Eve basali lisumu babimi na kati na cercle tala pase yela ki bakope na kata mokili. Mais likamo pe tokoki kozwa particulièrement likamo ya Lot na Abraham. Abraham nde mutu azalaki na bilaka nyonso ya Nzambe pai na ye Abraham. Yende mutu azalaki tata oyo Nzambe abongisaki pona kosala bondeko na ye.
Eh bien, l'autre a bibaki na kolanda Abraham parce que zaki neveu na ye. Mais talanam bakei likanisi mabe ye. Ah, toujours mona basali awa eza mabe allez. Simana yango bayeko kabwana. Mwasi ya l'autre apesi ye alobi tala. Makambo wana yango mpe tozali kovivre mpe tovivre na katali ngomba suggestion nga soko yo kokende pa iboye nga na kokende pa iboye kuna pona nini kuna pona nini bisengo posa ya bonzoto posa ya nzoto penza makambo oyo nyonso tu ya bonzoto la chair biso tokokenda kuna na Sodome kuna kolia makambo nyonso tu kuna ezali bien tokoteka biloko bana na ngao ya basi ole babala babovie oyo bazali awa kuna nde mibali ya malonga kuna nde makambo malonga toujours bonzoto bakeye kuna paseke na kokwelela bango kuna pona nini abimaki na cercle wana ezali oyo azali ntoma sikisiki oyo azali na kati na programme ya tata Nzambe na kati na biso oyo asimi mvoila oyo asimi mvoila yende asimi bokonzi nyonso tu ndenge mpe tolandi awa mokonzi kuna na Brazzaville habite yende moto azali mokonzi totangi yango na discours nde batiaki yo na droite yende moto azali mokonzi yende azali nde koconstitue cercle bolingo mibeko pe misala d'accord mais mokonzi oyo azali wana bato bakoki kozala na lisanga te soki motu azali te yango wana nde yende ntango Lot abimi paseke kokomele kuna akomi antichrist esika ye akendaki kuna non seulement na Sodome et Gomorre ndenge mpe totangi yango na histoire ya Job awa eh bien kuna nde kufa ekomaki kuna nde mpasi ekomaki. Et en fin de compte, eh bien, kuna esika yake daki bana na ye bake kozwa mokumba kuna nde ba Moabite kuna nde ba Bonite ba Bibi mais soki kaka wana te mpase yaki na bana na Israël koleka kaka na ba Moabite pona libota na ba Moabite kuna roi ke kobima kuna Balak ke kokamata Balaam po ba pese la kameli mabe omoni pona nini ba pasi wana nyonso bituma wana yaki babimaki na cercle atikaki Abraham nkolo cercle tala pasi komi yango wana mpe na kati na biso soki moto abimi yango wana Saint Paul alobaki bobima na lisanga te bobima na ecclesia te na Hébreu chapitre 10 verset 25 bobimaka te kobima na kati ya lingomba kobima na kati na cercle kobima na oyo azali motinda me sekiseki nkolo na Yerusaleme kuna nde bato bakokena kozwa nini antichrist akokena kobima kuna nde makambo ya yaule kuna kobima ya pasi ekokena kobima na esika wana mpona nini kobima na cercle te. En conclusion tata mokonzi abule kimbangiste ata mikakatano ata nini ndenge balobi yango awa zala lokola ndenge ya Job kobima na cercle te kotika nkolo na bilaka te okenda epai mosusu po kuna nde Satan akozwa yo nde kuna nde okokoma antichrist kuna nde ekokoma mpasi alokomi kobundisa lingomba kasi okomi kobundisa lingomba ekufa lelo lobi mosika obani kokoma motioli obani kofinga mokonzi na lingomba nyonso wana mpona nini kobima na cercle yango wana ata pase yelio zala na comportement oyo ya Job fin de fin Nzambe a réhabilité Job azongiseli ye bomengo malgré bilanga ya kunzulu ekufaki tata yo moko ye kozongisa bomengo wana tala lelo lokumu emonani bilanga nyonso to ekufaki kasi oye kozongisa yango wana yo nde tosengi kaka papa oyo osalaki na Job kanisla histoire ya moto bwindu salela pe biso yango lelo le 26 août mokolo yo ovandaki na kati na trône na yo en tant que chef spirituel lelo tosengi na yo mpe likambo yango
zongisela biso oyo biso tobungisaki oyo biso tobebisaki na mawa na yo ndenge yo osalaki yango na job nyonso oyo ebebaki kasi ozongiselaki yango lelo ozongisela biso 25 ans chiffre 25 yango na papa Dialonga na abotamaki le 25 parce que chiffre 25 ezali chiffre ya ngolu ya grâce 25 ans ezali mbula na yo ya grâce yokela biso mawa lembisa biso zongisela biso na esika ya elaka na kombo na tata mwana tata molimo santo. Merci Yahweh pona maloba na kombo na tata mwana pe molimo santo yambo tokoma na passage révérend Kabemba Tangi ndengo opesaki biso pe Hébreu 10 verset 23 25 plutôt Hébreu 10 verset 25 likamba cercle ndenge huti koloba soki okoko tanga nanu yango na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tokotanga mokanda ya baebele yo na mokapuya ye ya zomi na nzela ya tuku mibale na mitano. Hébreu chapitre 10 verset 25. Bato mosusu na kati na bino babandi koboya kosangana bosala boye te kasi bolendisa na bino mpo bozali komona ete mokolo ya nkolo ebandi kokoma pene na kombo na tata la mwana pe tata molimo santo na kanisi batata pe bamama biso banso tolandi passage o tata mokonzi abula apesaki biso lobi yango a rappele biso lelo likambo ya cercle conseil moyuda oyo azali kopesa na bandeko na bayuda oyo kondime kitaki pona makambo nyonso ezalaki kati na bango na tango wana oyo baza komona ke koya ya mwana na nzambe umeli bilake umeli kondime kitaki na makambo ebele ndenge biso pe tozali kovivre yango lelo makambo ya ndenge na ndenge ezali koleka na mokili makambo ya ndenge na ndenge ezoleka na kati ya lingomba oyo azali na kondima te parfois kondima ezali kokita parfois kimi lingomba parfois bolembo eye yango akomaki mpo na kolendisa kondima na biso to kondima ya bato atango wana yango pe papa Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo santo mokonzi abule pe mokonzi lingomba azali kolendisa biso lelo bandimi kimbangiste ete kondima na biso ekita te tango nyonso alobaka na biso moto na moto abatela kondima na ye moto na moto abatela elembo na ye quelle que soit circonstance tozomona bitumba makambo ndenge na ndenge yango meme nzembo moko alingomba ewuta likolo parce que bakantike na biso ezali inspiré de Dieu capté na ba oyo bazwaka yango bazwa don wana eyaka koéclairer foi na biso yango ezali moko ya barichesse église kimbangiste oyo epesaka biso esengo pe kondima kantoka lingombo ezali ya nzambe ezotambwisama na ye moko molimo santo quel que soit mikakatano tokoki kokima nzambe te kondima na biso ekokokita te eloba saint paul ndenge alobaki na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58 ete bandeko kati na nkolo boyika mpiko na mosala bozosala ya nkolo pasi nyonso bozomona na kombo na nkolo ekokende pamba te yango papa pe azoloba na biso bakimbangiste toyika mpiko tozonga nsima te kondime kita te totyola nzambe te totyola pe lingomba te au contraire tobatela kondima na biso tomipesa na kotonga Yerusalemi pe lingomba po pasi nyonso tozomona na kombo ya papa Simon Kimbangu ekokende pamba te yango nzembo eyaki na likolo ekiti balobi na biso sosola tango yo satana akoningisa simba kondima na yo pwete olonga etumbo yo sosola tango yo satana akoningisa simba kondima na yo pwete olonga etumbo yo
yoka mingongo mibale bondela ososola mongongo ya lobiko. Tala moko ya basource d'inspiration église kimbangiste oyo babengi bakanti capté elobi na biso sosola tango tozali satan azali koningisa kasi yo kimbangiste simba kondima na yo mwana sosola. Tala makambo nyonso ndenge ezoleka mingongo ekomi ebele na mokili azobenga kuna azobengwa azoteya o azoteya me yo bondela po ete ososola mongongo ya lobiko yango ezali epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Me ebele tozoyoka mingongo mosusu oyo ezali kobungisa kondima na biso oyo ezali kotinda biso na lifelo biso tokoyoka ka mongongo moko yango moyuda wana lobi bandeko bokima te toyaka kaka kosanganaka yango cercle biso église kimbangiste nde yango cercle na biso mokonzi azotambwisa cercle wana papa Simon Kimbangu Kiangani c'est-à-dire tokima ye te ndenge mpe nzembo ajeteke eyembaka bokima ngai te bana e bana ndenge revere leba alobaki lobi kote nani Lot Abraham moto azalaki na cercle nzambe apesaki nguya oyo aponaki e songi ya mwasi ya Lot bakabwana oyo ake kuna kota akendaki kota bisengo ya biyenga nzoka nde kuna nde makambeke kokweya nzambe atumbi mboka wana e mwasi yango apesaki songi yango tokebaka kopesaka toli ya mabe na lingomba yebaka yo mutu nyonso opesaka toli ya mabe conseil tolikanisa mabe po makambo ebeba po lingomba ezonga nsima po na papa tsolama yebe te yo mutu okozwa pasi ya liboso. Tala mwasi ya Lot ye mutu apesaki conseil po na kokima oyo aponamaki epai nzambe. Abraham moto aponamaki me mwasi apesi conseil bakima Abraham bakende pembeni kote bakendaki kote makambo ekenda kokwei e soki Lot mpe abikaki mpo na ngai namonaka grâce na intercession ya Abraham po Abraham atunaki nzambe soki bato 100 baza ya malamu eso koboma mboka yango o te e soki 50 bakititi na 5 effectivement 5 mpe bakokaki te yango alobi kobosa na mwana nkasi na ngai Lot te azali kuna. Donc ce qui l'autre peut abikaki grâce à l'intercession ya Abraham. Yango tozalaka na se ya makolo ya moponam. Tala exemple oyo révérend Kabemba tangeli biso Job, quel que soit passe donc nzambe pena Satan muso ba koperaka. Job atamboli plutôt Satan atamboli akeko mona moto azali na kondima. Atosaka nzamba linga kanzamba mipesaka pona nzamba. Nzamba tuni ye oui na moni kende lisolo ndenge toyoki soki Job atosaka yo alingaka yo po pesa ye bomengo bana bomengo makamna pona tango na mbongo ezalaki te kozala na bomba babibwele yango nde ezalaki richesse tango wana. Donc soki atosaka yo alingaka yo pona bolamu wana opesa ye pesa nga nzela na kende ko détruire nyonso wana na bana na libota na boma soki akochola yo te nzamba lobi bon kende me ko simba molimo na yete yango toyoki histoire nyonso kende kuna bana bakufi mbala moko kende kuna bibwele nyonso ekufi mbala moko basali banani nyonso ti atikali ye moko kana mwasi Paul lisole soki na nzela ndenge revera lobi continue kuna na liboso mwasi kutu abeli kutu ye moko Job abeli na maladi ya lepre ya mbala oto lobaki lobi awo pona bayuda soki obeli yango seke osumuki me ye moko na conscience azoyebaki na sumuki na nga te na tambolaka ndenge nzambe alingaka mwasi kutu atindi ye finga kanzama ngo chola yasile kaboma kayo sware sila tala basi yango kaka mate ya mabe finga nzambe tala pasi ya boye bana bakebo mengo nyonso ke yo moko pe malamu te tala ndenge okomi tukaka ye finga ye asile kaboma yo makamango esela ebeba nango ka ebeba. Mais Job tala moto aponama na nzamba za na elembo ya nzamba quelle que soit circonstance likane ezalaka na nzamba alobi tango nzamba apesaki biso bomengo tosepelaki na yo osepelaki sikoyo nzamba azwi alengana ti ekende kotuka nzambe abengaki mwasi na ye insensé mwasi na zoba nakoki kosala yango te
na yaki maboko pamba na kozonga pe maboko pamba. C'est-à-dire tala kondima ya ndenge wana batata ba mama. Lelo tozomona lingoma ka mwa libaku muke mutu biloba loba kondima ekiti. Afani na ndako zosambela te. Azalaki na mwa affaire ekwei papa suninga te afandi na ye. Kende kuna kimi oyo kondima ya ndenge nini. Yango papa fo mbanza lobaki na biso lobi na band. Ke ata pasi ata na bisengo tondimaki tango tozwaki bateme tokondimelaka nkolo yusu na papa simoki kimba ebonge komi na tango apasi mwa komekame ye okomi bilobaloba osopani na yo oyo kondima ndenge nini. Donc papa na tango aza na posa ya bato baza na kondima moko elenda po sata azali koningisa ndenge toyoki na nzembo. Asimba ye moko mokonzi na biso mabe, asimba famille mabe, asimba basale mabe, asimba bandimi mabe. Soki kondima ezali te kokoma lokola mwasi ya Job, lokola mwasi ya Lot. Yango leso monene totika la biso nyonso kaka na cercle, c'est-à-dire na se ya makolo ya papa Simoki Mbango kiangani. Tala oyo ekokisami lelo nana ndimaki. Donc eza moko ya ba preuve éloquente ezali kolakisa ke yende mokokisa bilaka ezokolisa kondima na biso mpe ezosala fierté ya église Kimbangiti et surtout ya nkamba Yerusalem. Papa tosuki nanu wana. Merci Boken Rovanda. Merci papa. Tolandi pe toyoki na 5 mois makambo ezalaki mingi. Olakisa ke papa batikaki biso na cercle. Ezali boye omitala nanu yo soki obima bio ozakaka na cercle. Tozali bien tobima. Tozali pour les lorsque tozali c'est bien c'est là. Papa qui mais batikela biso programme nene. Yaba beko programme botongi ya Yerusalemi programme tosenga bolimsi na lisumu ya Adam et Eve kulumbimbi tokokende bio tokende te kasi toyoki ke papa tuke moso mutatikana na programme aza susu te tokende ndenge ni bobi matin na cercle et là ce que ndenge tondimaki to continuer kosalela tata Nzambe ndenge ni tozosalela tata Nzambe conférence ya liboso 2006 ezali boye kolakisa pasi ya tata Simon Kimbangu mama Kimpa Vita musala bango basalaki ya mibale 2008 2009 mama moyo la mataki ezaki boye 2011 papa Kimbangu abimaki na boloko asini ezali wana nyonso biso tozosalela yango bato toza na cercle toyokani ti lelo tokomi na mémoire biso tozosalela yango toza na cercle nsima na mémoire makambo mosusu oyo etikali kasi soki obimi orate te kofinga makochola masongisongi makambo ebele eza koleka kasi kozongisa te vanda kaka calme oyo emonani kuna na Braza tata na biso chef de l'état asalisi nike ngai nkamba
Mfuma banza alobaki sheze bakimbangiste wapi yeye? Kamba tozu médaille. Donc ezali sile monene tata mokonzi asali mpona biso awa na nkamba o kuna nkamba mosusu ebimi te. Nkamba eza wapi? D'accord. Oyo etikali tapesi papa Mbenza yanga ye mpe azangaka liloba te ya makasi.